Barési, barési. Papa, yolisusu. Barési. Ah! Ozo continue au kamwisa mokili. Barési banza. Hein, barési? Ah! Bison internet, ozo kamwisa biso. Bana classe botanga na bango neti ba demer niangi chaque jour azo kamwayo azo mona lokola barezio yo mususu. Ah barezi ah te ah ngaye mbote ba papa ba mama bandeko mbote barando na barandonnette mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bébé mbote ba sainte Honorite sainte Thérèse sainte Ingrid Kabongo. Barezi. Ozali mutu. Ya mwana mayele. Otanga. Selo ba témoignage. Ya batokola na bango. Oza mwana mogo kalme. Mayele. Gentil. Mobali kitoko. Me memi bato baloba kabongo po na yo. Ba demer niangi. Ozo continue au kamwisabango. Ngape papa robot, na yebeli okaka na internet. Obenganga yawape, pona to solola, makamba video oyoyo, yo filmaki, yo salaki emission, cameraman, oya montaki ba emission na yo, azwi susu ba video yango atindelanga. To solola na yo ka yo, namona yo mwana moko ya maliele responsable me barezi tala yo moko kaka eskandala munene outa kosalawa onigo kwesa demer niangi kao etanke demer niangi azalaka alenda lokola mwana mobali akemba lokola parachutiste ya mwasi ya baserie ya kansete. Ondire mwana mwasi akende kota koli. Malingaka kwe ya kao tango ayoka kike yo. Balobi swa diza. Ozwaka basite, ozwaka nde mibali. Olandango bien asale lango live. Alela, andimate. Chasi di saki emisyon azon di makaka te. Alobeza lukuta. Me kaka yo barezi. Omona ki ndenge demer niangi. Alinga ki komi boma en direct. Soki demer niangi. Alinga ki komi boma en direct. To yebi te. Soki batu moso ba yebi yo. Ba se retrouva ki. Na ba hôpital. Na ba urgence. Ou bien, et pas yaba mandona. Mais barezi, okanisi wanate. Okanisa ki wanate. Oye kolo ba makambu oyo. Ba audio ebimi pa mura. Oleki pisusu ne oleki. E pui ne oleki. Ne misyo ozo seka. Osala makambu moko. Yo moko mona kyan. Mais si koyo. Tala so li kama munene ozo sala. Komo nango li kama mukete barezi. Ozo luka bezi. Bezi nino kuluka. Na tali sheni na yo. Na sheni na yo na moni. Ozo beta tuju li kolaba 10,000. Barezi eza mukete atomone kiti. Meko tala nando ba sheni.
ya ba Gloria bani ya mulenge meka kotala ata ekirindika ba Carmen Odia ba Malika Manya ozo yamba tala ba chaîne na ba ekiti oya Timbi Lokosi Evet Kalombo kuna kutu matanga bazo koma na 5000 ke na ba chaîne na poto ba Glory ba melipema ba mida ba melipema me yo barezi ozo sala likolo 10000 me likambuni na munene boy oyeko luka lisusu okoma kotumbo la muta salio ata likambo moko te mutoyo boza na relation ya bien boza age moko boza pe na baser na kati ya monde ya internet ya ba comédien théâtre congolais baza baser na bino ba vie na bino na ba master na bino yo oya mbala moko banda ko popula ko vodor na yete po na défendre ko vodor na yende po barezi na lingi ozala ozali ou bien ozala oyo déjà sito yebi me koleksa susute pourquoi ogo popula ko vodor oyebite ekobimisa susu makambo mabe na moni ko vodor bazo tuna ye alobi opopoli ye kaka ayebi ata tina te batuni ye tango mususu po botola ye belle vie ya lobi abotola o belle vie te belle vie azali mama na ye azape mama na yo apotola o ite me barezi kanisa malamu to zonga na beskandalo yo osali na 2020 2021 na makambo yo kosala sikoyo na 2022 oyebi to ko kreye eskandale mususu ya munene d'avance na minute oyo batu bazo kanisela bino mabe deja ngai pe na kanisi yango yango na ekoloba batu bazo kanisa siko boye yokanga barezi batu bazo kanisa kovo abetio mosinzo yango osiliki abetio mosinzo te po komotambola na belle vie na lobango clair lokola sito yeba yo barezi obimaga na bana mibali demer nyangi atazo lingundi mate masa yo kango na monokono se amona confirmation ke obimaka na bana mibali siko kovope balobaka abimaka na bana mibali kovo nanto yoka bisika lobelike bonga papa robo nanu na yoka bisika ndimiteke abimaka na bana mibali to ndenge nini d'avance na mona ke rare ou bien na tali na chaîne na ye ou bien tangu na zako mone na nene ya kelo kelo ou bien na moni ye kaka ndenge na mona ki sikoyo azolo bana emission modele yo ozo popula ye barezi batu bako mona bon barezi na kipe o batu bako mona te tokende ngana yo to solola me likambo nini o popula ye
Abetio Mosinzo. Po journaliste chroniqueuse à lobby, tant mousso po ye mutakoma otambula. Na belle vie à soutayo. Mais kovo à lobby boye. Belle vie à maman na ye. Po ye atambula na belle vie. Belle vie à lobaki na ye. Alingaka. Moutomoko vos à la poli. Biloba lobate. Respect ba kombwa batote ko swa na te yangwana azalaga na belle vie mais si ko soki yo barezi ba norme belle vie chaki o sale liangote c'est normal belle vie a chayo a kote talakaga yo moko oye kolobela na bodio makambu ya orientation na yo obimaka na mibali osuki wana te ozobeta ma solo na kata bodio ya benfection osuki wana te bayambio na malika orio de mentir ozo sekano ozo loba ndengo lingi. Eske kanisa malamu, barezi. Belle vie, akochao pembe nae. Meno, akochao te. Po belle vie, iye moko, balobaka, abimaka na basi, abimaka pena mibali. Alor belle vie, na kanisa asepela kanangote. Ata lobaka te. Mesiko ya mona, mutu atambula kana ye. Azako kende kondima partu. Abimagana mibali. Ako chayo kaka musika. Parseke soki yondimi. Obimagana mibali. Okomo tambula na belle vie. Alor bagulobani. Bagulobakaka. Belle vie ya solo penza. Abimagana mibali na basi. Tala nenga kangama na barezi. Ale barezi, yango wana bacho musika. Soki pe bongo te, soki reelma, obimakana mibali, belle vie ayebi mobali yango. Ou bien, mobali abimakana yo, azali pire belle vie. Sikoyo, soki mobali wana aboyo. Ayebi si belle vie ti na boyo. Alobi na boye modèle alobaki na internet. En plus, na boye kaka. Azana benfection. Mais belle vie pe awotika yo. Parce que soa kanga magina yo. Pona mubali wana. Mais mubali wana a boyo. Pozo lobe la benfection ti na katia audio. Ozokango pamba pamba. Oryo bomba secret. Mobali wana boyo. Po mobali wana ataye mutapesa kiyo. Benfeksyo wana. Makolingate. Sangwe panza na internet. Po mukola ko drage mutu mususu. Bakoloba. Yo pesa. Barezi benfeksyo. Yango boyo. Yango bo kabwani pe. Na belle vie, tango mususu. Soki pe eza bongo te. Eza kaka, mobali, oya linga kiyo sika, tango boboya na kina mususu. Po na benfeksyon, to boya ki wana pesa kiyo, benfeksyon, ozwa kiya sika. Tango zwi, mbala moko, nanu bobimite, ba yebisye keba na garso wana, azalaka na benfeksyon. Mbala moko amoni kovo. Po kovo soko taliye. Azape na basharme. Memi nga papa robo. Na koko bimana nga na ye. Yope na koko bimana yo. Me bon. Wana eza makambu na nga te. Nga makambu wana salaka ngote. Bien sir.
na salango na bumwana na bimana de master nanga mezalaki bumwana mena kimukolo na za contre yote bandaka na koma na ba 20 ans na chikala osalango te na chikala ko bimana mwana mbali te yango wana na za pe contre binote menazo sepela te nazo sepela ata mukete oya ko swanisa mutu asale lokote na linga garando ça c'est vrai mais oyo sali eza même parando bon ok na chanze ide barezi siko na komi naza d'accord yako popula yako popula e sala video ya munene popula e opesa ngelengi mais bon ngai naza konte bino te orientation na bino eza ya bino soki botika la bongo eza ya bino ngape ba masto na bima na bango moko atika la bongo moko akoma mutama yele asilisa ba classe akoma mutu munene yekuta atika la bongo te yepe amekaki kaka alo lokola mekaki lokola ba invita kinga na sasaki bango mibale mbala moko. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour à Je suis un boss. Na petit d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kwaza nsaote donc na koko le katisana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba Congolaise TV. Bon tebele partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, na bakalinga ke lengia komba, Congolais TV vraiment. Je suis un boss. Na petit d'abord bonjour tu ba mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kwaza nsaote donc na koko le katisana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bon tebele partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, na bakalinga ke lengia komba, Congolais TV vraiment. Ramo na zana, chez na chaque topo. Ya boss na so JP Kiyama ta ay boss ya ni amenda che. Donc on va se mettre au long la zaki. Bu, ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiyama, le boss des boss.
Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.